Tchabuka, c'est à la promosynthèse.com. Promosynthèse.com. C'est John Wemba la cabine. Bon, ça peine l'indélami. Alors, ça regarde les chaque lundi à 19h, vous en avez tous allez à solo, na Katia Congo synthèse.com. Présentatrice Jo Luemba, ya Jo. Présentatrice Jo Luemba, ya Jo. C'est ça la mon compte, l'indélami mon ami. C'est la bien à dire au Lemba. Jo Luemba la cabine. Voilà, mais on va m'emmener par là. On va revenir par là. On va revenir à Congo synthèse.com. On va place, il y a dans ma carte, il y a qui s'est par là, dans la place de la Belgique, place pour le renier. C'est comme un TV, on a pas la place, et pas yapi, tu remontes la charmante Jo Luemba la cabindaise. Chaque lundi à 19h, bisous Kokota na Congo synthèse.com. Et pas yapi, tu as des informations au Kilimobimba. Est-ce que mon tout comme maman qui est bazalaka? Comment c'était comme Dieu le mal cabine. Moi c'est peine, mais moi ça fait ma côté à mon ami. Maman le don, pour beaucoup la maman non malade. Et c'est réalité, au comme maman, aujourd'hui comme maman maman de maman toi. Quand la maman qui toi, maman la cabinesse na Katia Congo synthèse.com. 19h. Avec la cabindaise Jo Luemba, balobitala kaka chisaka moko alonga wabile Jordan kusa mabela nkolo Mister ola na sope c'est là parce que nga déjà na nata nga déjà na zo landa et puis na landaka moi la montre vous allez dire ministre héros c'est 2 secondes ba voyer côté vous avez ta montre héros 15 20 minutes 30 secondes c'est la la montre c'est la montre et si on a 15 20 minutes histoire là ça nous fait bien. Alors chaque lundi à 19h, Binsonio Sotokota na Congo synthèse.com et pas Iwapi la cabindaise Jo Luemba la charmante mon pantisangwa solo na Katsa ba UK match ça bien et ça n'a raté les kana ebsibino photo e baka tout l'ambaka ba news ba information donc je les en encore wana donc on est cité belé tout lundi mais souka lundi à 19h Jo Luemba la cabindaise la charmante na Katia Congo synthèse.com. Jordan Kusama Belan Kolo, peace and love à suivre. Nzamba Pambola Bino bandeko Congo synthèse.com. Oh là. Na 19 ngaye eloko ça déjà tout ça va c'était pour la c'était Tchabuka c'est à la promosynthèse.com. Promosynthèse.com. C'est John Wemba la cabine. Bon ça peine l'indélami. Alors ça regarde les balles. Chaque lundi à 19h, vous en avez tous allez à solo, na Katia Congo synthèse.com. Présentatrice Jo Luemba, ya Jo. Présentatrice Jo Luemba, ya Jo. C'est ça la mon compte, l'indélami mon ami. C'est bien à dire au Lemba. Jo Luemba la cabine. Voilà, mais on va m'emmener par là. On va revenir par là. On va la place, il y a dans ma carte, il y a qui s'est par là, dans la place de la Belgique, place pour le renier. C'est comme un TV, on a pas la place, et pas yapi, tu remontes la charmante Jo Luemba la cabindaise. Chaque lundi à 19h, bisous Kokota na Congo synthèse.com. Et pas yapi, tu as des informations au Kilimobimba. Est-ce que mon tout comme maman qui est bazalaka? Comment c'était comme Dieu le mal cabine. Moi c'est peine, mais moi ça fait ma côté à mon ami. Maman le don, pour beaucoup la maman non malade. Et c'est réalité, au comme maman, aujourd'hui comme maman là, maman de maman toi. Quand la maman qui toi. Bonsoir Balandignon, c'est à Congo synthèse. Ici que Zouami Bino, Maman Jo Luemba la cabindaise, Apesi Bino Bambote, merci. Zamba Pambola Motonio Soyabina Kokota,
na tango oyo akabi ngonga na etan na e pona olanda biso na poko lelo bomoni titre na biso thème na biso poko lelo ndenge tolobi Mama Jo Lwemba na papa na biso Manafkat papa Shabani toye poto lobila makambo oyo ya ba vidéo ya ba sali na Nzambe. Donc quand on parle de ba sali na Nzambe ba chantre de l'Éternel bana na Nzambe ba makambo ezoleka sur les net nazasi motomoko amona ki ba vidéo toyo ki ba rumeur to moni ba vidéo yango ngana mombo na Nzambe toye poto solo la yango sans plus tarder. Bonsoir papa Shabani. Bonsoir Mama Jo. Papa Shabani koko se présenter pour na bateau ba ebioté. Merci mingi comme on a eu Sony Shabani. Na fandi awana kati ya mboko ya Londres. Naza marié et père de 6 enfants. Na bani msala Nzambe na mboka Kinshasa. Presque 30 ans. Oui. Ok, merci beaucoup. Merci papa Shabani, merci d'abord l'invitation. Ndengo ye oyambi invitation nanga na bo PTP oye Nzambe vraiment azolo komo pour la présence na yo na kati ya Congo synthèse mbala liboso pour nanga Mama Jo komona pasteur na biso papa Shabani na biso ensemble Julie Vang Baza Janaline Charlie Dimbo Bazali to bani ba question na biso papa nanga question nanga liboso Manafkat to lito yeba tango to yoka kabalobi banzembo ya mokili eza banzembo mwa malamu te eza malamu te ezali malamu te par rapport ya nini pona moto moko azolanda biso na tango ba comprendre banzembo ya mokili tanto ba banzembo lokola ba papa Luambo banzembo lokola ba papa Pepe Kale do banzembo bato ka ya mokili o biso surtout toyebi mabe na ngo ezaka penda place nini po bandeko ba olanda biso ba meko comprendre. Merci mingi pour la motuna nakanisi photo circoncire penza na motuna na eyano malamu. Yes. Baoyo balo bakandenge wana ezali biso oyo tondimela Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na biso. Na mukana Nzambe okoya komona elobami ete esengeli tokumisa nde Nzambe. Oyo aza na loyembo, oyo aza tamusu na litatoli, ezala mpona kokumisa Nzambe. Banzembo ya Nzambe ekumisaka ka Nzambe. Banzembo ya Nzambe epesaka nzela ya bokutani na Nzambe kati na masolo kati na prière donc makambo nyonso ya mwana Nzambe ezala focus etale na kaka likolo na Nzambe wakela likolo pe na sena biso bato. La différence na oyo ya mokili c'est que ya mokili ekumisaka ekelamu ozomona nalinga mwasi na ngai nalinga mboka na ngai nalinga ce qui n'est pas mauvais mais ce qui ne peut pas permettre à ce que mutu a focus makanisi na yoso et puis aussi banzembo ya mokili ezala makambo ebele na kati nango parce que soki nakamati mutu nalingaka mingi lokola Mopero akufaka déjà aza pasteur et abetaki musique moi tango mulai wana biso tozana numba jeune ti tango aye kokufa so beta sko musique ya Nzambe apesaki ya alobi musique ya mokili eza diabolique po ete okokota na bandako ya banganga okosimba bakisi kuna okokende kosakrifie mwasi na yo bana na yo amakambo ebele oyo eza na nzela ya Nzambe te. Voilà pourquoi bato balingaka yango te ba oyo bandimela Yesu. Pourquoi aussi parce que musique wana ezalaka toujours na makambo susu komona eza bisika na banganda bisika omona twazwi mwa kopo makanisi ke mosika ke kozwa mwasi ya bato makambo ekomi kilikili. Donc à cause de cela différence monene peza ezali musique ya Nzambe en tout cas eza très différente na musique ya mokili biso ba oto sambelaka Yesu Masia tokendaka susu na makambo ya musique ya mokili te. Voilà ce que moi je peux dire. Donc ce malandi vraiment na bokebi raison nango ezali parce que ba yembelaka ekelamu aussi nota Bible lobi Nzamba bito yembelaka ye to komisaka ka yembe ba komisa ekelamu wana lokola mwasi moto mokila pesi mbongo ayembelie. Mais papa Shabani so totali bien na banzembo yango wana kaka ndenge yo lobi ke foto komisa ka Nzambe mais tolanda pe banzembo mususu na kopesa exemple lokola banzembo ya papa na biso Lutumba bayemba kiti kwala
na kati ya Kitikwala ezopesa conseil ke somba mbeto kitoko mukolo kokufa ndenge ezalaki à l'époque bazaolela bato bakatafa te ezaki mutu akufi batie mbeto libanda basali ebele tosuli so papa na biso babi laisser tomber moi satambolaka nzela moko redia misa lobi libala et puis lobi ba assistance sociale token espérant qui sanganya lobi constatation mais so tolandi na banze mona nyonso ça ba conseil na ba conseil mais bazo yembela mutu te bazo pesa des conseils et puis ba conseil on a fait ezali kosunga na bana na nzambe na batamokili na place ono koloba nini papa Chabani conseil za mabete eza na maloba eza na nzembo conseil za mabete mais nous faisons la différence entre nzembo ya mokili na nzembo ya nzambe ko ya nzambe ezali ko kumisaka mokili na biso alors oyo mususu wana bon soki eza kopesa conseil likambote mais est-ce que est-ce kana kopesa conseil ou conseil ni banzembo wana ememaka batu na makambo ebele moi j'ai eu à causer avec plusieurs batu oyo bazalaka na magie batika au moins babili boso nzembo ebima makambo ebele sale maka il faut okena ba cimetière il faut okena ba morgue il faut tala sikoyo biloko za kotinda batu na ba cimetière na ba morgue ozomona keza sumalamu na biso batu nzambe akela oyo nzambe apesa bomoi oyo biso esengeli total na nzambe. C'est ça le problème aussi. Na banza de kolandi côté zali au comprendre oyo elobi papa na biso Chabani pona baba mitungisa maka pona baba lobaka makambo ya banzembo mokili mabena ngweza wapi na banza ozue yano na motuna ona bi na proposer na papa na biso Chabani otozana e awa tokei papa na biso na question nga ya mibale papa Chabani faut la chantre de l'Éternel pour oza la chantre de l'Éternel faut la monseigne na nzambe be faut la mwana na nzambe normalement oui et c'est ngena no bongo la motema ko bongo la motema signifie au kamati décision ya kolobate ngai banda lelo na komi mwana na nzambe na bandi ko sala la nzambe cela veut dire que au sali marche arrière demi tour toloba au banda ko kende na droite au banda na gauche ko komi na droite yesu mto komi ko diriger yo lisusu te na wana il faut tout d'abord avoir entendu parler de Jésus. Il faut pas le belayo, pas présenter au Yesu. Au tala siko vina yo, au mitala yo, au kamata décision. Mais il se fait qu'actuellement, biso pasteur toujours présenter le vrai Jésus. Jésus, oh la Bible pensa, il y a les sous-soutés. Donc on peut présenter ceux qui sosi à Yesu, ceux qui mutumoko boye azaro kola Yesu. Mais oyo Yesu ya solo biso ba mususu ba présenter biso nazaki na nini na megona nga ya shimbo na kati ya poche tango na bwaka kaya yango na paso na paso na bwaki banda jour wana tika par exemple. Yes. Cela veut dire que un chantre de l'Éternel c'est quelqu'un d'abord qui a été qui s'est repenti qui était converti à Dieu, à Christ et a bandi ko ça le nzambe pendant que sengeli et lorsque a yembeli nzambe a za pendant na kati ya mibeko na nzambe wana to kondimaye parce que même inspiration na ye et kola kisa ke eza kote pa na nzambe même comportement na ye et kola kisa mais actuellement to komi ko mona makambo ndenge mususu mutu nyonso akoyembela nzambe atako afimaka na ye chanvre ko sala eloko te. Merci beaucoup na réponse au PC Patrick Ponda. Papa Chabani a répondre biso à lobby moto il faut d'abord yemoko abongo na motema yemoko et puis bolandi bino mokanga ndenge a expliquer poto ke nango mulaite papa Chabani olobi ke mutu kati na ye il faut d'abord bomona ba inspiration bon comportement ya mutu mais na ba chante ngo pe ya to benga ba chante de l'Éternel ngo tozo mona pe ba chante ngo yo pe to mona ki inspiration pe na so zo yemba necha memio okende pe na lola mais oto ko mona siko kaka ba même ba chantre wana o ba pesa ki biso image wana ke en tout cas o pe na za chantre o pe na za serviteur o pe na za ndeto ko kanisa mais oto komi ko mona eza opso to kanisa ki te skopino boye ba bango ndenge nini ke oyo vrai serviteur o pe na mwana nzamba bongo litema boye bela bango ndenge nini. C'est simple, mon canal Nzambe lobi to koyeba bango na misala. Jamais nzete ya paipai et ko bimisa malala. Donc c'est clair et net. Misala ko monisa. Mingi babanaki malamu. Mais ko pengwa pona biso batata na bango ba pasteur. OK.
pour na biso tozana mokumba munene biso ba pasteur parce que tant makambo ebandi neti na mboka na biso tout le monde qui batu lokola ba mente tina voilà et je ne pense pas que jusqu'aujourd'hui papa on a pengwa je ne pense pas donc ça na ba oyo batika la penza na nzela o mususu eloko za ko pengisa bango ezali biso batata na bango tango ngai pasteur na divorcé na ki ko bala mwasi mususu et puis na kamati bible na yeli beso na bino alléluia non bible pekisa eloko wana quelles que soient les conditions soki na tiki mama ya bana na ngai mwasi na ngai molonga ni na ngai na ko bana ko fanda kuna na sima ba mususu nde ba koteya po ngai naza divorcé na divorcé naza dignité ozomona parce que nga na définissaka ka divorce excusez-moi ko sala moi parenthèse et que le là manque ya ko pardonner soki ozo koka ko pardonner te ata soki moi ça sala ke kobo alors bible lobi soki kolimbisa te ba kolimbisa pe yote alors soki oza mesure te likambote ya na église me fanda kuna na sima. Okay. Mais curieusement, lelo, bango bazaba biso tozaka ba chef kaka, quelles que soient les conditions. Attends la salimabe. Alors donc il y a liboso eza biso nanu, to pesi ndakisa malamu te, toza mesure. Ya ko pas mais la bango te parce que ba komi pe la bango, ba komi ko voyager, ba komi ko sala boye. Bon après ça, bango pesi ko ba yembi, baza pena kitunga penza ya ba erreur ya ba faute penza. Donc komona bango yoso tango babandaki bazaki mike abande ko sala ba jeune ba une semaine alia katemela kate mais tango babandi ko so mbongo jeune kutu on en parle plus et babande ko banga nzambe mais bakomi na ba chéri alors que bazala dabasi na bandako mais akomi ko zo ba téléphone ko boyete to kokutana na Paris sala tout kokutana kuna na hôtel tout ça donc ba baby ici au point que et comme il passe tout ça comme donc so il est ba chantre wana ba baby na ndengo to expliquer que donc mingi là ba faute ba papa ngo bino ba sali na nzambe nde ba comportement na bino ezo sala ke bana na bino bazo so kaka obino bozana ngo ndenge balobi na biso que on donne ce qu'on a. Oui. OK wana c'est parce que to bongisa ki makambo na bandelité parce que na bandeli wana tango makambo ya ba chantre chrétien d'abord les gens na ko ba chorale et comme yo mutu na mutu bimisaka nzembo na ye asala ka ba concert na ye avant c'était sous bokambami ya pasteur na kati église je me souviens tout mané ko cotiser to ko sala fulana zana na concert bon biso bakambi to sali ba mo cotisation et puis kuna na concert okomona air mo ba bimbo et comme si ko tango ko yoka liloba pe ko tema wana après comme yo tango siko ko pambola mosali na nzambe oyo azwa ko sala nzambe kati na loyembo mais eloko na ba baleango penza na me gauche longwa bango pe ba kuma ba patron au point que na bane ko yoka na lelaka moko mosusu na invitaka ndeko moko na kotanga kombo na ete ayibani mingi et pas na ngai na ndako na Kisasa ils ont bisanga bio d'ailleurs ngai pe na komi ata soki na yembi moko alonga pe na tire batu maboko batu pe babiki batu bazokende musika mingi lelo ye komi sikoyo baza suka ba yembi te mais bakomi pe babakisi pe bakomi ba pasteur boyembi pasteur bazokende wapi tozo yebate eloko wana pe en tout cas comme na point moko oyo nga pe mama John ayebaki toko koma place wana ya kolobaki to moni ba chantre mingi babandaka na oyemba mais après quelques temps okoyoka akoma évangéliste akoma prophète akoma bodon na yebite vocation ngo ezaba déjà kati na bango mais tant ba yaka babandana na koyemba la sima na ngonde yali bakomi o apôtre o évangéliste elo nini pendezo sala nde mwana pasteur batebele pe bamituna ka bana nzambe pe belezo lekela bango ba luka ba yeba eza nini donc mutu so ba pesi koyemba ba pesi pe na vocation bala moko ke yenenga zabo yele mbala moko o soki nani papa okoko répondre na bandeko bazolanda biso Ousmane Luvangu bazolanda biso bazana ligne a papa. Merci mingi pour motuna mingi ba bongo motema te nzambe pesa yi mungongo aza mesure tamususu ya ko koma banzembo ou bien akia sombi nzembo lokola ba mususu nyoso alors biso tango to ka nzembo na to sepeli nango ye pe ayebani akomi
côté CD na tout ça mais au fond azama na nzambe te atika la kobongola motema te mutu wana komonisa biso pasi ne makama tozomona ba mususu abongola na motema malamu penza mwana nzambe penza solo mais malheureusement apengwe utango kopengwa wana pona basi pona lokoso ya mbongo tout ça bon finalement après komona actuellement oyo komi à la mode nini nazo yembela nzambe nasomi pe moi bakiti nasomi moi instrument na louer salle nga pe nazui lisangu te vraiment donc na komi pe pasteur désordre wana nyoso c'est parce que église na biso ya réveil mutura ndenge na ye donc exacte ke bandani ba copinir ngai na bandi eloko na ngai moko o copinir na ndenge ni pas si tozo mona ndengo wana mais la place wana pasteur ke batwana bakomaka basena nzambe siko mutu pa ko mosena nzambe soka lobike on nzamba bengi nga apela ngo wana siki mutu yemoka lobike ba bengi ngai na yaki liboso na koyemba mais nzamba benga lisusu na koma kotea siko bino kokolo bana bango nini po yela basoli na nzambe mutamoni te mais ya yeka ko lobake non je suis appelé maintenant nzambe a bengi ngai abisko na banda kotea esenga yeka kote bakuo bino bokotaka ya théologie akoti yango tanga osili sango le mama bane kotea pona français pe na monoko ezana ngo ubi ezandenge nini makambango vraiment lekela ndeni bon eza pasi mingi okokosa mutu na mokili mais okokosa nzambe te bon omoni bisika molimo na nzambe azali saint esprit okoya na balokuta na yona te vraiment et komona na kaka normalement ezali passe actuellement parce que omoni mutu atelemi kaka lobio ngana komi pasteur batu pe bandimi eza passe mingi na biso ba papa okomona soki mokolo wana mama alambelaki oyo elubu ya kitoko penza osepeli nango nazolobana na kimukolo lobi nango nga namoni sheri yokoma kaka prophétesse ya solo penza te bongo ntango nyonso oyo poko okanisaki te alors alléluia amen dimanche oza koya mama na bino tozotombola ye akomi prophétesse voilà pasi penza zoka nde musala eleki ya koteya oyo na makasi eza te po tozokende kolongola bato kati na biloko oyo basi bamesana mpe balingi mingi oyebi kimbuyi bien ezaka elengi mbongo yo omoneli pasi te bamillion otie na poche osombi biloko olingi aloke otikali kotravaille mpo na yango te parce que oyo balokata yo eloko wana eza pasi ekobo ezalaka elengi makasi na bato basalaka yango parce que mobali wana aza ya yo te afutela yo nini te omonela ye pasi te alors mais yo okomi kojuire na ye ere moko na bahotel na bambetu moko soki ya ndenge nini tout ça mais sikoyo baya koyebisa yo tika ekobo ekozala pasi makasi mais biso sikoyo mosala na biso kopekisa biloko wana ce n'est pas facile nzambe apesaka yango na n'importe qui te. On dit que tu dois être appelé d'abord. Il faut oser la choisir. Et puis il faut souffrir pour Nango. Il ne souffre pas pour Nango. Nous avons souffert et nous continuons à souffrir pour l'œuvre de Dieu. Souffrance pour ma casse. Apôtre Paul a lobby, c'est avec tribulation de ton côté dans l'écolo. Mais malheureusement, basal nzambe alelombo. Baza ko mitia bango boko. Mususu pe bino bandimi boza ko tia bango. Voilà, dérive vraiment. Merci beaucoup Nabanza Bolandi et à Marie Prudence. Boyoki Ndenge Man of God a expliqué très bien na makambo etali ba chantre o ba komaka azoyemba lelo lobby directement koyoka comme évangéliste, comme apôtre, comme prophète. Donc il faut d'abord être appelé et puis muto azana bobangi ya nzamba za na Saint-Esprit katinae akoki koya ko kosa telo ba kenonga naza appelé. Aussi longtemps aza appelé termo moni ezomema ba désordre nyoso tozomona na nzela ya musana nzambe et puis abakisi kolobake musana nzambe eza facilité ko sala yango donc bango ba souffra pour lelo ba sala musala o pe bazo continuer toujours ko souffrir pour na œuvre ya nzambe toleki na question na biso man of God tokei na ba chantre papa chantre oyo aza ya nzambe de to bengaka o ba yembi ya mokili chantre de l'Éternel toche bango na bato mokili nde bango mo ba benga to biso mo to benga ke ba yembi ya mokili bakoki ko sanga na pe ba yembe sika moko
ya mokili na ya biso ya nzambe basangana pona yebi ke ya mokili ko benga jamais ya nzambe ya po bayemba nzemba nzambe omoni mais na yebi ke ya mokili ko benga kaka ya nzambe po bayemba nzembo ya mokili siko na place wana nde to koma omona chantre moko boye José Yango wechi kwa pesi bambote kuna alobi azolanda biso de loin esika azali siko papa na ngai Shabani ezalaka normal bi ezana ngo mabete est-ce que ezana ngo lisumu te ndenge to mona pe ya moko to lo ba vérité vient na biso papa Wemba que son âme repose en paix ayemba na ndeko na biso Nathalie Makoma bazana bango belé moni abengi mutu pe yaka to yemba boyembi ezalaka ngo mabete to mabena ngo eza place ni na conscience ya mutu nyonso yebi eza mabe eza place nini mukana nzambe lobi pole na obscurité c'est quoi obscurité na lumière oui molili na pole bakoki jamais kozala bisika moko c'est impossible donc ce que moni mosali na nzambe ake koyemba musique na bande kona biso ya featuring ah non wana si apengwa na ye ce qui azalaka pena na nzambe asi apengwa ezana muto na lingaka telo pour la frère Patrice ngoyi musoko na lingaka olingaka ye na lingaka makasi na ngai makasi période moko na komaka na côté ya Kivu kuna ba côté ya ouest ya Afrika mais batu balingaka ye mingi mais ba pasteur bazalaka contre ye alors ngai bitu bananga za contre bande konanga ba pasteur mais azozongisa biso na nzela banzembo na ye to yebi yango malamu oyo ya bandeli wana mais j'ai été surpris tant on a koyoka bazolo bake nani ba musicien ya leki na ye babio avant to kende concert nani grand frère à patron ayaka nanu abondeli pona biso na bi nzambe vraiment de place on a même ngambo ko telo donc moi ya ba sel ya mokili na ba njembo na ba yembi ya mokili donc azocha bango loboko alors que maloba na liboso c'était pas ça ti makambo yeko baluka mbo aza ekela muna nzambe il faut na linga ye lokola ekela muna nzambe po yo le bina passé la passé des qui bolingo ya mosali na nzambe na mosali na nzambe OK mais lelo eza kolinga muto lokola ekela mais que vraiment vraiment merci pasteur Shabani ndeka expliquer pour na papa na biso pour na papa na biso Patrice Ngoyi Mosoko boyoki bino moko ba propos ya manafkat OK lisusu papa ndenge tolobi ke bako sangana te parce que mwinda na molili bako tambola nzela moko te donc lumière na ténèbre bako tambola nzela moko te bona o etali ba instrument sikoyo de to mona ka mutu moko mokili an orchestre na ye soit wenge muzika ba orchestre zaka ebele oyo mokili benga bata mokili ana ba instrument ne o mona frère moko na concert na ye akei lo kwa sana ba instrument te akeko luweka ba instrument ne eyemba banjemba bakuku eyemba nango banjemba bafali pupa ba eteta wana banjemba belebele meke ko luwe kuna wana mabete biso peto kota na erreur wana ngana komi na mboka o Londres na 98 mais comment na période moko ba musicien ya nabité ya nani ouais pas pour produit makasi kenda na Tanzanie soki wa pièce ya zongi actuellement nani wa ouais balobaki ke mokonzi ya mboka soki wana bani ya defa matimona bambote bele ya defa oyo ki passer Shabani abungi kombo na yo ya defa matumona te azande ko na lingaka mingi alors ba musicien na ye babane ko ya ko beta musique na église bisika ngai nazako mais wana mboka nini na Londres OK po atika ka ba musicien na ye awa soliste moko boya ya Milatre tout ça na ba msusu mais alors c'était une grosse erreur je ne pouvais pas ressentir ça Paul na Paul na nini na mwinda na molili justement alors na seka kinzambe bolimbi sipe na tika mais actuellement biloko zo lo baona batwele osala yango eza erreur tinga ngolo bakutu eza masumu parce que oyebi ke eza ya kusala te mais batwaza kosala yango donc ne ba so ben sima po mamba zozwa po bazana na makoki ko somba te mais bana posa ba yembela nzambe mais ba yembela ba faire moko te boya zana ben sima tokende kaka epa jibem piana tokende kaka epa ya mutu bwazana ngo tokende tapa ya defa wana ba chrétien belé baza pe na ba instrument pourquoi yo ke kuluka kaka oya ya ndeko na biso ya côté mususu kaka frère Patrice na ngana zolo ba wana
et comme qui na moko na Kinshasa na 1997 ou 98 il fallait passer la concert moko ya munene na stade de Martyr pour na effort de guerre ba soldats bazaki na front mais ba bengisa qui est akende pe koyemba na ba musiciens mokili ensemble abi je ne ferai pas ça aboya ka penza ba to ba zalaki ou bien ba ko se rappeler makambo wana alobaki ni abi ezala na ibandeli kengai na banda na embela nzambe sima nango baya ko bebisa bisika na sina komisi nzambe na kosala ngote babi bango kasi ba banda batikela yo babi jamais ngana ko kende teke bisika na sima bebisi ngai siko frère Patrice ngoy musoko na sala akola na ngai nazokosa te à cette époque là na banda wolo non il y a enlevé les rideaux ndenge batamukili bana baboya aboya na ko lever rideau aboya na ko sukisa OK oui et puis il y a le bien alingaka banda na ye donc il y a babande ko proposer OK ba bino ko na batona bazaka to masumu yo banda kasi comme ça tikela bango na masumu yo swa aubi na kolinga te bisika na uti kumisa nzambe banga baya ko bebisa ba bi alors soki ezanze wana te bango ba banda kasi na masumu na bango yo ya ko petola ngo na makila na Yesu aubi na ko sala pe yango te mais je me disais c'est monsieur ce frère ceux qui bakomi misatu mine boye mais tango ayeko pengwa na leli makasi pourquoi na solo bako pengwa tango ale moroto akufi to mona ki ye moko frère nani Patrice na pasteur ya chef de maison civile ya chef de l'état ya Kalawana na tongo bakena la voix d'Isaïe na ibite so babenga ngoni ni actuellement bakomi ko pesa ba verset moko ba baloli oh non Bible écoute lobby tokomela poison to kufate parce que yebani ke molo to kufaki na poison donc il va propos wana s'appelle ça qui yote kaka ngai moko te bato me baleli bato belé OK des places on a bomona ko pengwa na ye yango wana ngana mona ki yango bandaka OK parce que tokutana ki na Londres wa mutu moko yebsinga lobby tanga na zo kumisa ye ndeko na atali nga lobby oyebi nini oyo nzembo na yo ya bonjour mais muto ya a produisa ki yango nyoso ye fandi wana et donc azole la éviter so ya sala ndenge ni pourquoi abi non ezala moi nini na ngai oyo to senga kawana oh non siko to sala ndenge nini to ke na concert to tiata nini oh non droit d'entrée zate mais nyoso ba kotena kitunga yo nyoso azuli susu siko dans ma frère nyoso ko memayena donc eza passe vraiment donc place wana to longo na makambo etali ben instrument to qu'est-ce qu'on a makambo etali studio to lingo binisa nzembo na yo ba frère wana ya nzambe wana bana bango na ba studio te ke yo lingo binisa mwa nzembo na yo mais studio moko to keleti par exemple o papa VV Santerre papa kia mwangana to pesika exemple ndenge zalaka kala ye mtazala na studio ka ye moko mutu moko azala le sel na bongandanga wana sikoyo yo pe kuna batu bazoleka na kuna ba papa mba baza kokota batutu bazoleka ba espera kisangani batu so bazoko ya wana sikoyo yo frère en Christ sikoyo soko kochi kuna to obimisa nzembo te sikoyo so kochi kuna eza lisumu na uti kolanda mama moko na ngaka mingi aimbaka chiluba kaka asangisa kana mwa lingala muke comment on a Moussadi Gisèle Moussadi Gisèle na landi na émission moko ya B1 na sepela kina mingi alobi alingi ya sala musala nzambe donc concert ndenge na comprenaki mais azanga kimbongo OK mutu na ye moko l'un de ses coéquipiers ko bisanga mama biloko tozo senga pour que concert salema il faut $2000 OK abi tozana mbongo te to sala ndenge to bondela ka nzambe a touché maman moko boya catholique maman wana alobi ki azana enveloppe il faut pesa et pas Gisèle Moussadi OK bon ba bengiye ba yebani kutu te ba kutani soki na ville soki wapi akamati enveloppe ya pesiye mbongo 2500 alors qu'azaki na besoin ya 2000 pour abeta concert wana makambo na nzambe soki oza mosali na nzambe solo okowela te okokimela ba makambo te nzambe akobongisa nyonso ye moko oyo okende kokota na motambo ya satana te parce que il faut na sala concert il faut na bimisa nini non eza mosala na yo te eza ya nzambe soki eza ya nzambe no akopouvoir nzambe ye moko. Merci Bolandi ndenge alobi na makambo etali studio
toke siko na troisième point na biso na mambo etali plateau ndenge plateau ngo kande to vandi pe awa ka j'adore plateau ngo yango yo penza plateau oyo koyambala ngo mutu nyosa ko yawa soki musicien moko mukila lingo ya awa neti na minute abengi papa deyo na besoin na leka na Congo synthèse bako boya te po ya makamba mbongo en même temps to vandi bo pasteur Chabani alobi na ça na message mon na pesa peuple dédié siko wana ko ya te po na musicien moko leka na kia wa ya we musique bien Zaiko donc aya damo ayaka awa damo ekule sika zo landangai azala ayaka awa siko yo awa ko ya te mosani na Nzambe to chante de l'Éternel akolekana te po awa damo azakote na plateau problème te baza bandami na biso te ngai soki adamo alingi tosola même makambo ya Nzambe tokosola na ye problème te baza bandami na biso te au contraire il faut bayoka biso po biso pe toyoka bango mais il faut bayoka biso ta musu ko permettre moko mususu ba ko bongo la motema bino bayoka bango na nini pastor na kati yote na banzembo na makambo nyonso na ko kosa yo te ke banzembo wana ekotanga na bato ete non c'est faux na kotia nde mokolo to penza na yango te mais na yebi ke lekaka nango na opesa exemple ya défunt ya Zaiko chanteur wana Bimi Ombale Bimi Ombale alobi moko mususu babengisi bango pour que basala concert moko soki ya 10 ans ya Zaiko alobi okomona biloko bambombo ebele bimi mais biso tango ko pesa biso ka muke alobi kuna na parler du peuple ake na sima ya rideau kuna ake abeti mabolongo na sala bi Nzambe cette fois-ci biloko oyo soki ba pesa biso sumbongo te ndenge basalaka en tout cas ngana ko longa pe na bandi ko salela yo kaka eloko alobaki wana ekangaka ye boyebi akufaki akomi déjà mwana Nzambe donc toko kima bato wana te toko kima bango te au contraire faut tozana bango. Voilà. Donc pour le plateau, net kichi yo vandi boye, aya damwa koko ya na epa vandi lobi pe yo zongi so vandi. Wana yana problème te so na lobi bongo eza na ndeko moko, leki moko abiso avant d'aka na kati ya Londres na kombo Koko Gabana, Gabashu a déclaré ka mukolo moko, nga moko mama jo na landaka ye ke ba frère moko ba chantre na biso ya Londres. Ba lekaki na chaîne moko epande na biso Will Mukena, bayambaki donc to na plateau ya Will, mais je crois Will a ça là pas des braves vasblo moi bongo. Moi na tomo ki na Facebook alobi bino so to kutel na bino bolingo la biso so to ba paye, siko biso to kende kuna e pa Will Mukena bino bo komo kende kula. Yango moni na tuna ki likambo plateau e kosunga pe Koko Gabana Gabashu ebek na hotel mais la ba chante de l'Éternel me ko comprendre ngo moi muke to leki to ke na question na biso la suivante. Papa na biso manafkad palobi papa Chabani bino boyebi wana papa oya mayele wana oya banga ka Nzamba tambolaka na kobanga Nzambe na bosolo na banza ndeko zolanda ngai oza d'accord na makambo majo zoloba naza tala kwa ba pasteur te mais nazoloba je dis la vérité rien que la vérité pour na ba rimer nyonso ezoleka pour na ba chantre de l'Éternel barimer onyo sezo leka pe ba vidéo parce que bi barimer comme ka ne sezo leka biso bongo mais to moni pena ba vidéo ya bana na Nzambe ba chantre de l'Éternel na net pena mikolo donc yango na yango ya osakana te politique te pemi donc comme le l'examen d'état donc pédagogie bimi lelo ale lobby littéraire lobby pour commercial donc eza wana maloko le moragie tango zo kabilo kona pozo tala ba vidéo na papa na biso Chabani ko ko ebisa biso ezo salon ndengeni. Merci pour la motuna. Peut-être na mega usali so muke. Ba vidéo eza ko bima. Oyo eza ko lobela divorce ya chantre to pasteur. Oyo eza ko lobela abus sur le mineur na kolongola bazemi le pasteur. Oyo eza ko talisa ba sex step. Donc ba vidéo na ba photo ya mutakala excuse-moi il faut to lobela mona wana ce qui eza ko sala ngani ntango na zomo premièrement il faut na regretter parce que biloko ndenge wana esengélité écoute ma kati na bana Nzambe deuxièmement il faut na condamner ba acte wana et puis troisièmement
il faut qu'on puisse appeler leçon ndenge o invité nga boye merci mingi penza pour que en tant que mosali na Nzambe nga meka pe ko pesa point de vue il y a Joven na Hollande kuna za koyoka ngai to sololaki même na bande ko mususu to solola il y a 2 3 4 5 jours na za koyebisa bango na lobby to mona kana makambo politique soki likambo moko yé par exemple article moko ya constitution au moins ba journaliste baza ko benga bato basala droit ba juriste boya ko expliquer biso c'est quoi article o lobby nini soki par exemple Ebola tango yaki ou bien sida to yebaka ngote mais on nous a amené des docteurs en médecine ba ko expliquer biso eza nini et quoi eza nini contaminer mon tournée, c'est comme ça. Mais malheureusement, curieusement, dans le domaine où il y a bon Nzambe, tant que makambo a boyeza ko bima, on ne cherche pas batu oyo baza censé ko expliciter ngona batu mususu. Pour ceux qui na lobby ba spécialiste ba ba aza komi kwa penza yaza spécialiste pour na biso nyonso totanga ka Bible. Bino nyonso botanga ka Bible mais bino nyonso baza ba pasteur te. Yes. Parce que ngana tanga ka Bible chaque jour. Eza ko miku misate eza nde musala na ngai. Na bisaki ndeko na ngai deo na lobby. Ozomona biso nyonso awa. La plupart tozala kana ba driving license, permis de conduire. Mais biso nyonso toza na musala ya chauffeur te. Il va foutre kanga lokola chauffeur. Non. Mais na tambo ça rappelle mutuka. Cela veut dire que batu nyonso ba yebi Bible. Mais ezande musala na bango te. Et lorsqu'un problème pareil arrive, s'il vous plaît, bon inviter ka biso quand même. Hein? To yebisa bino makambo aboye na Israël. Et si ekomaka ezalaka résolu nini? Yesu ye moko. Na Bible mobimbawa alobi makambo ekombo te apôtre Paul akomi makambo belewa Bible lobi nini parce que soki osombi mutuka ya sika même ya kala air moko okoya komona soki ofungoli kuna batie moi sac moko boye na kati moi livre moko ezali wana ezali kotalisa biyo soki mafuta moteur esili okotia yango ndenge nini soki pine itoboki basalaka ndenge nini po biso tokenda kuna totika pine ozeli ta mususu esili obimisi non na livre wana balu tie ba makambo nyonso soki numéro boye comme na niveau boye bimisa tout ça mais biso to sala biloko wana te to memi yango pela makambo Nzambe et c'est qui est très malheureux normalement soki na pesi mbangu exemple mi balé ya Bible okoya komona mokolo oyo David akeko lula moi si ya soldat na ye abimi na ye akumbisi ezemi abomi policier na ye wana soldat na ye wana Nzambe asilikaki et je pense que batu na Israël pe basilikaki mais Nzambe tango akeko kotinda mosali na ye na temps eloko nini ayebisaki ezate que boyebisa bapasteur nyonso tobanda kosambela mpona David non. On a demandé à personne à ressembler à David. La Bible est là. Et donc on attend et c'est qui est que mutumo boye to bi histoire malam akeko zwa kaka ngombe moko o moninga na yaza nango alors que yaza na ngombe belé mutango na yoko sala ndeni abi non il faut ko bomaye abi c'est ça yo ezanga ndeni mais moninga zaka na mwasi moko yo za na mine et puis oza mokonzi mboka uko bale tango nyonso yo lingi mais comment okeko zwa mwasi na ye et puis o bomiye lisusu n'a habité. C'est que David a fait à sopa qui montait manaye et na se pas dans Zambé. Donc alela ki mingi liboso na Zambé. Asena ki bolimisio Zanda mona kana no kose na bolimisio ndenge wana te. Et raison pour laquelle a benakaye l'homme selon mon cœur. Na monité bisika maike kalamba ya sengi bolimisio. Au contraire, asa ko bao yende alimbisi peniel na bi oh comme textuellement makambo ya ndeko na biso Matu Samuel Matu Samuel bakutie na ekobo na mbetu na ye bisika la kana mwasi na ye to landa makambo nyonso wana moto muso ko ba si akufi non nous devons dire la vérité pour nous sauver bateau mais to mona ki biso ba pasteur moko na biso moko na mais ake a appuyer Matu Samuel
asengi Matou Samuel na mwasi ne batelema mwasi asengi bolimbisi Matou Samuel nde alimbisi mais ça c'est le monde à l'envers alors que Matou Samuel et sengela ki abeta mabolongo devant Matou nyonso alela lo bande ko bolimbisa ngai na koisa makieza solo chéri na ngai limbisa ngai ça mais c'était le contraire on kuna asali saki bango biso ba pasteur lakini sasa pasteur nini ya solo azakuna bazali penza mais baleka kana télévision te bayeba ni pété mais ya solo pe bazali ebele mais baleka na ndete to bi pe bango te Bosco ba onyo so baleka o wana bon wana na tikeli au devoir à domicile alors ozomona pona bande ko ngai o basolo o to bonela pona bango to bonela non mutu moko te abondela ka pona David c'était son problème personnel yena nzambe moi motuna moko passe motuna moko côté oyo lobi que non Matou Samuel il a commis des bêtises OK Matou so ba monaki moi sina akangi ya fraga de lit na ndaku na bango pe na mbeto na bango libala to monaki biso so ba vidéo tanti be na funa na kata Paris to monaki biso nyonso ba vidéo wana Élysée Ngwizani to monaki mais batu ba kondanaki mwasi wana il fallait pas abimisa mobali na ye na polele a dénoncer les bazolo bango lelo a étaler ye bazolo bango pour appeler le père susu tika na pesa ya no place maman na ngai Jo obi ezali na mutu ya bandaka eloko ezali ba conséquence ko ya sima pona bato balandi kaka eloko yo sala ki et au-dessus de tout la Bible nzamba lobi ezali ngai mobali de chef ya mwasi na ngai et bana sona de koranga pasteur na pesi mbote pasteur Jean-Claude ngandu ezali représentant légal de l'église Nzambe malamu na Londres awa pour sala ki tango mulai bitumba wana menzambe asalisi apesi mutuaza kukamba église wana bisika azali kuna Milton Kizila apesi mbote to bana sona na ibisi na obi omoni ngai naza chef ya famille na ngai mwasi na ngai yena sima soki nungu eza na kati ya ndako esengi ngai na asilisa yango parce que ngai nde nzambe apesi responsabilité soki namemi climat malamu te na ndako mais c'est moi qui suis le premier fautif soki tokamati mwana wana Peniel babali ye soki na 17 ans ils ont agité 17 ans que vous que kumbisa mutu mokumba munene ya libala na bana likolo na banini tout ça non c'est le frère Mike le petit frère Mike mon petit frère mon jeune frère Mike qui a toutes ces responsabilités là et comme il a nous trop tard tu dois demander pardon et à ta femme et à tout le monde amen il faut que ça là amen il faut que ça là amen donc biso ba pasteur s'il vous plaît to bamesu ko lobate oh non bobo de la pona bango non bino boye bisa ba frère wana ba senga na bolimbisi na uti kolanda Moïse Mbi dimanche wana azolo ba oh nzambe ebisaki ngai na balate alors que nazalaki déjà na sina bali tout ça mais non nzambe akopesa musala na yete et puis apekisa yo ko bala non parce que mukana nzambe lobi tu dois être mari d'une seule femme ça veut dire il faut bala mais si vous pem kana nzambe lobi pour ne pas brûler bala na yo parce que la image mususu tozomona wana mususu eza penza elongi na ye donc c'est météo qui balobi que on est ba montage pour les gens qui font des montages ils sont vraiment condamnables ceux qui peuvent bazui bango il faut pas kanga bango pe biso lokola église en tout cas to condamner yango makasi tu ne peux pas ko bebisa ko salir image ya moninga en mettant photo oyo eza lokola ya ye na net pour que yazwa likambo bato wana oyo bazosala yango bakoyebana pe il faudrait vraiment likambo wana esila mais papa Chabani pasteur Chabani na delonga la kata Belgique bazolanda pasteur Chabani oui pona ndeko toyoki totanga kombo po eza nango biloko ezoleka nango na net mutu nyonso to ayebi mpo ndenge eza kotanga kombo te mpona mwana na biso leki na biso Eliana ke Eliana balobi ye aza na bapreuve ya ke ye azalaki na azabimaka na mosali na Nzambe Moïse Mbi ye copine na ye balongola ba grossesse tout ça là tomoni moi ba émission leki ya ba ami na ye baza ko témoigner que l'histoire est vraie que elle sortait avec l'homme de Dieu Moïse Mbi ce qu'on a place wana et comme si comme mbutu
koloba pe ke bato bazosala biloko wana baokanga bango me na mboka nini na Congo baoza na temps pena kosala bainvestigation ya solo pe bayeba pena ke so baimage wana eza monté par quelqu'un ou bien justice yango na bainvestigation ya Congo esuka nango kaka na nzela likambo pena tokosuka nango wapi oyo bato bakolala te ka j'adore mbimba lix mikolo nyonso bato bazolala te bazokende kengela kaka kuna esuki ndenge nini makambo yango na tribunal tongo na sosoko bato balamuki bake kotala Pasteur Mbie bango na Eliana bango de komi Pasteur Mbie bango na ndeko na biso Eliana siko na place wana mutu pasu ezopesa bato pena papa nanga yo kokoloba ndenge nini nango na makambo nyonso d'abord ezaka Moïse Mbie te eza biso batata ya ba Moïse Mbie okay Mutombo Kalumbo divorcé chef empereur na kati ya temple ya 80 000 personnes alors qu'il fallait fanda na sima amekata kozwa micro te Mukuna Pascal divorcé Soni Kafuta on m'a dit divorcé 4 fois remarié 4 fois José Nzita divorcé ainsi de suite Batouana tango bazo sala ngo ba Moïse Mbie tango bazo ya sima bakosala ngo baolandaka lokola ba papa mais pour dire pour ce qui concerne nani oyo Moïse Mbie il est d'abord dans l'occultisme maman nangai donc déjà au départ ça ne va pas tolandaka comment est-ce que a succédé à papa na ye et c'est pesaka mugulu il y a eu même mort d'homme d'ailleurs ba image ça na net bon et puis c'est malheureux biloko wana ça ne peut pas être une succession de père au fils à moins qu'un Nzambe vraiment na bonzambe na ye muto sengi ezala ndenge wana parce que loko Nzambe alingi asala yona ngai to zamba nani pour que topekisa ou bien to changer ni na ye mais ce qui ndenge wana te d'abord kaka ndenge batiaki wana na église wana ça ne va pas et comme il était chanteur il devrait rester chanteur na la ndenge makambo maboko il y a signe de doigts mais il ne répond pas oh na sali yango bongo sali nini yango non tu ne peux pas faire ça parce que et ça va signe il y a illuminati et bani ça veut dire que yosa déjà muto sala mabe moko mususu za kati église na yoki na tima boko na muto na binzambe bato siko bakolongwa te place on pona nini parce que alors bi malamu bo banda ko croire en moi comme vous ne l'avez jamais fait auparavant. La Bible nous demande de ne croire qu'en Jésus-Christ de Nazareth. Il prend même la place de Dieu. Ayemba Kinzembo, Gege. Mais Congolais, ils n'ont pas si mingi. C'est un bon garçon. Il a l'intelligence. Entre guillemets. Mais tout ça n'a pas. Actuellement, qu'est-ce qui ne peut pas se faire avec l'ordinateur? Vraiment. Qu'est-ce qui ne peut pas se faire? Parce que Zembo, ils ont gagné à 100%. Mais quand tu me soucies, GG. Quand tu me soucies, Jésus. Alors, tant que il y a Jésus, et ça Jésus. Non. Toi, tu as éliminé, pourvu qu'il y ait un tout. On va lui donner beaucoup de millions. Il est millionnaire aujourd'hui. À Salananoute, et ça pour église matin. Moi je suis quinois. Tu es bien dans la première rue, et puis si la Libanda. Et ça a fait des années. Sur des années, ça a pour que et commander mais ça a pris beaucoup d'années. Donc, Bambongo va tourner cotisé, et ça pour naïté à Sakanakana Banabasi. Et à part c'est le très important. Et l'IA a commencé à être abusé à 15 ans, 16 ans. Ça c'est, on appelle ça comment? Et ça pédophilie. Et ça crime d'abord. Mais comment Bino, Mouton Banakotier, la Bino Maboko, un criminel? Tout le bateau, oh non! Bissonde, Seigneur, la Bible lobby, sortez du milieu. Ce qui est tu es en train de pécher par participation. Bible est hôtel sangai que ba faute na yona lokola yo ndimi yango o venu au kufa kona ye e bokena moto yo na ye et Seigneur de kona biso wana abongola motema asenga bolimbisi a réparer ba biloko nyonso parce que na uti ko yo ka d'ailleurs que ba zemi wa bilongola ki nani Eliana bane kolongola wana et tie trouble na libumu la période au lieu de une fois par mois, et comme 3 fois par mois, et puis
va ventre chaque jour. Vous comprenez un peu? Elle risquera peut-être de ne même plus concevoir. Au monde, il va dégager soi. Nani, mutu oyo aza côté na etumbelo. Et puis le pasteur Nalandi, maman moko, une femme, elle est mariée, il y a Kazarema. Aza koloba oh, toza na kati ya trouble, et trouble oyo sikombiro mokamata pilote, boke bobeti bof marié. Oh, yo zo ba une nouvelle prophétesse oyo. Hein? Basi na molini misepa na Nzambe et pas ya basi wana, pas ya église. Vraiment. Parce que na uti ko passer mutalobi, oh vous ne savez pas que vous êtes en train de détruire l'église de Dieu. Et tant bino nous devons parler ko pas mais la bango Bible lobi. Batu ndenge to pas mais la bango liboso ya batu nyoso pour que ba mususu babanga. Vraiment. Oh. Ça passe Bible ni no bino boza kotanga. Si la Daloise vraiment, pasteur Chabani Kanyene Bino, pasteur Mo Matata, yebi batu mayele belé, matata za ya osarate, pe abisi bino akinwa. Kinwa do yebi magamutu ya kin. Pasteur na biso man of God. Na qu'est-ce qu'on a motuna na ngai na zongi siko na motuno na tuna kiyo ya bato mokili, ndenge ba yemba kayo yebi biso robike. Oui, différence ezali quand même faisala entre ba yembi ya mokili. Na bayembi oyo to benga ba chantre de l'Éternel parce que bayembi o bayembi la Nzambe bazaka wana ka pona ko adorer kaka Nzambe na biso oyo oya sala biso akela biso na sena mokilo mais par contre soto ke na oto benga ke ba musicien mondain bango bayembi la lemsu mwasi biloko mokili tout ça mais biso ne se peut to landite na ba réseaux sociaux sur le net wana kaka to zo mona pe ba isi biso ke Nzembo oya ye oyo eza Nzembo bayembi la ki Eliana parce que wana c'est quoi ça chantre de l'Éternel. Mais ya yembeli sikoyo Eliana mutamukiri aka lokola papa wemba yembeli na ye mwasi moko boye Nzembo. Hein? Na tu peux savoir d'abord que ces jeunes frères c'était un occultiste. Donc atam azam to bisala mabe. Yo yemba Nzembo ya Nzambe ndenge nini? De la même manière que yemba ki gege wana auti ko yemba soki ozolo ba wana ye oyo mais ye oyo wana na landi. J'étais à Paris. Na yoki bande comment to fandi quelque part baza ko loba makambo na bango ya ba misia mokili balobi qui ça Yamado je dis encore son nom ba Yamado Yamado mto sala ki Yamado balobi musicien wana muto asaki Yamado Fabrigas voilà que ayemba kisoki ndanga mais bango moko bato mokili tango expliquer ndanga c'est quoi c'est le nom d'une sirène des eaux. OK Alors que ye oyo wana eza ndanga pe alobi yango pesa na kati bien ndanga. Alors na utaki na Paris je ne voulais pas que parce que na la pesa Nzembo tisuka mais quelqu'un m'a dit que du début à la fin ayembi yesute ayembi Nzambe te ayembi lola te ayembi alléluia te siko eza Nzembo ya Nzambe to te kaka quelque part nde alobi merci Jésus presque na suka donc wana kuteza na maloba eza na Nzembo te si vous prenez les textes ya chanson wana bisika moko te Yesu azali bisika moko te alléluia ezali bisika moko te Bible to Nzambe ezali eza totalement ya mokili. Pourquoi? Parce que aza mutu ya misala mabe ko benga ye mutu na Nzambe te non il faut to sauver ba pasteur tala okoyoka bato lobi oh bato bakoya lisusu na ba église te oh non ceux qui bolobi mabe ba pasteur wana bato bakopengwa non au contraire lokola to remarquer que bazakati na misala ya mabe et seigneur to pamela bango ndenge Bible lobi devant tout le monde même Yesu moko lobi oyo ngana zolo banase bino bolo bango likolo pour que bato nyoso bayeba jamais bakamataka lampe mwinda bati yango na se ya message non il faut bati yango likolo pour que engengisa donc batwana ezali bato il fallait bangengisa mokili oyo na liloba na Nzambe na musala Nzambe mais bango nde baza ko bonga bato na molimo pe na nzoto parce que Eliane wana nani mtoko bana mwasi oyo akobota lisusu te nani mtoko bana mwasi oyo makambo ndenge etamboli boye ye moko abomiye na molimo pe na nzoto alors esengeli soki église penza ngai recommandation na ngai pona na betelo wana soki ezali ya Nzambe ya solo esengeli kofandisa Moïse mbi wana bayebisa ye soki ba diacre ya solo bazali na ba mama na ba papa ya solo bazali ba fanti ba yo fanda nanu bakamati groupe moko boye ya basali na Nzambe ya solo
bon ça na loko yo botambisa ngo batu ba ameza ebele awa soki ndenge wana te en tout cas vaut mieux ko boma eloko wana parce que ezo salisa te ezala spirituellement ezo salisa te ezala même physiquement et comme il faut bien sabana non là ça ne va pas na ko pesa exemple ba tumi balé ya liboso ezali Jimmy Swaggart hein ye azala comme mosala nzambe anguya makasi na bane 80 85 des choses comme ça à quoi rappelle un combo tant à quoi qui n'est combo à l'éli à sengi bolimbisi à sali 10 ans ba mona kayete azaka na c'est makolo na nzambe soki aucun website oyaye okoya komona bandimi mibange o bazaka ba jeune tangwana po église epanzana mais au moins 10 ans on ne le voit pas donc azaka quelque part azole la nzambe tango mona kike asi solo na nzambe asi bongisi na nzambe azongi église pe ba moni wabi oui 10 ans quand même atayo mo soki to kamati exemple ya ndeko na linga mingi pe lisusu Cool Matope yes Cool Matope atikali kukushe na mwasi ya batute mais abandaki kotia litoi na nini na WhatsApp na biso na mwasi moko azalaka une femme mariée na Australie aluzoba makambo nyoso oyo mutu akoyebisa mutu alingi tout ça mais moi mwasi wana a regretté le yo na banoko matolo kola vraiment mosena nzambe makambo boye abimisi yango na net mais tango ebimi na yoki frère Cool Matope koloba nzambe limbisa ngai mama oyo limbisa ngai mokili mobimba bolimbisa ngai mais na likambo oyo na kotikala lisusu kobimisa CD te concert kokota studio na kotika kosala yango te nake na ngai kolala na se makolo ya Yesu soki akolimbisa ngai te kaka ye moko bokomona ngai lisusu te na bembisi esengelaki na sala ndenge wana ozoyoka kolega ya mutu presque lokola ya David nalobi ngai nabondelaka mpo na ye voilà mutu oyo esengeli kobondela mpo na ye po bakazarema wana ndenge bazoloba bapasteur ebelembele na Kisasa mosusu naza na ye awa afingi ngai na kofinga ngai tango na biso na bi pourquoi ozoloba ndenge wana alobi nini alobi nani mutu asepelaka na miziki ya Moïse Mbie te nani mutu asepelaka na miziki ya Kalambai te esengeli tobondela mpo na bango bino bozoboma église na bi yo mutu ozoboma église bato ba reconnaître eloko moko te est-ce que Moïse Mbie a reconnaître mambe na ye eloko te est-ce que nani o mususu wana reconnaître eloko te mais bien tant ozoloba oh non botika bango non voilà quelqu'un pour qui on peut prier Cool Matope yo mutozo kangai Cool Matope c'est une vedette na mboka na biso boyebi mais akweki boyoki makambo alobaki ngai na bondela pona ye yo pe bondela pona ye parce que mutu andenge wana tango akobongisa na nzambe na ye et que abimi libanda akosasi eloko ndenge wana te et moi je l'appuie mutu nyonso akokweya mutu nyonso akokweya même mwana akokweya mais soki nakwei bokomona nga même na Congo synthèse wa lisusu te te la Bible oyo ekokoma kilo na maboko na ngai nayebi te soki nakosenga bolimbisa ndenge nini vraiment tozongi lisuka na point wana po tokoleka ngo bongo te ndenge biso so tomonaki nzembo wana ya ye oyo ebimaki pati vunda de mama beya nzembo wana ebimaki ya ye oyo biso so tozoki onka lokwa banzembo lokwa ya bafrère emekano bayembele biso banzembo balibala mama tete nzunga ndenge pa yembela biso oh libala eutaki na nzambe batutu en tout cas la msuna nga pe mama jo o nazoloba boye na sombaki pe sidi wana ya papa na biso Moïse parce que ça msana nzambe tende yo choloba na kombo benge ka papa poto ke de bien eza lokola patu msuna eza so sala émission politique benge président te poto ke de bien donc ngape sikoyo poto ke de bien na benge papa Moïse Mbie sikoyo na sidi nga pe na sombaki ya papa Moïse biso to tozoki onka na cadre de nzembo eza bien pour na obimisa soit ba marié to mona ipe batu mususu na bazo bala na ba nzembo na le babimi bolingo nanga yo vous ça les réseaux bolingo ndanga c'est déso OK donc bon ce qu'on a place wana papa conseil no pesa biso mtoza na ba sidi yango ya bandanga wana ba yembeli Eliane clair et net OK na Tesco osombi miliki olongi otia boye otali expiré il y a 2 mois
sikoyo okotia yango na ti to okontinue kolia yango réponse yango papa na biso Shabani bo comprendre azaka matata to Sylvie Mulumba kata Belgique ça filumande azaka matata makasi ya omona lingaki penda makambo ya po ya solo la kapena lo wa pasteur Jody Dika ya ke negete o marché ba monter siko nzembo na ndelo bila biso to zongi na likambo moko lo baki ya Eliana na bossa na yite na bayi vraiment na kangi photo tele ma place wana madame olobi ke papa na biso na bando bossa na ko benge pasteur tanti bena na Paris papa na biso Moïse Mbiye abizaki na mwana na biso la leki na biso Eliana tanga zaki na âge ya 15 ans siko na place wana papa na ngai ata Moïse ngo aza mabe penza ata papa Moïse ngo aza ndoki bien siki nani siko yo mwana wana zaki na 15 ans pona nina ebisaki ba parents na été que non voilà il y a un homme de Dieu azo draguer ngai alingi ngai akende na nga place te na place wana eza faute ya Eliana te toujours ka eza papa na biso Moïse maman na ngai 15 ans yozo mona ngoni aza mwana mukete d'abord Moïse soki aza na 40 ans soki 45 soki combien na ebité devant mwana ya 15 ans eloko nini akoyebisaka ye te koloba te tout ça il faut intimider et puis même na loi 15 ans en tout cas oza condamnable bon bino pe ba mama na ebité na landi mama wana na yoki ne azoloba na landi tata wana na yoki ne azoloba ce ne sont pas des gens faciles oh yo mwana koya koloba na bimakana pasteur non vraiment akoya koloba ngote mais tango abandi kokola 19 à 20 ans bon peut-être na niveau na sikopo yemo ka mesurer sikoyo makambo nini aleka nango na kati la personne à condamner c'est Moïse papa na nga na banza mwa motuna moko na koloba siko na yeko mona penaki makam na lobaka na zaka na raison kolobaki ba mama na biso batambola kana nzambe n'epoka ba mama na biso ba koko na nga que je sali mama bota mama na nga za envie na peso ba mbote ulanda alanda nga be mission na Kinshasa koko na nga mwasi et puis mama na nga na Kinshasa na papa na ngai na moni pe ba mwa tambola na nzambe ya solo parce que na ba âge na bango déjà na âge à 15 ans par exemple koko na nga on azolo ba mama diamana na matonge ba mbote na yo aboti mama na nga na âge à 14 ans docteur parce que bango na 14 ans bazaki déjà mature donc bana na les 15 ans na bango eza lokola ba 10 ans ya ba maman biso to oui la réponse c'est celle-ci to za na bible na maboko te na tango ya ba Noah okoka Noah asali 900 ans na mokili oyo lelo kokuta mutu ya 300 ans te OK eza nzambe na kati na bonzambe na ye tolobi le temps et les circonstances appartiennent à qui? À Dieu. Et ça na batango oyo nzambe a permetaki que na ba 14 ans na ba 15 ans 16 ans ba maman na biso babala mais lelo oyo et c'est totalement impossible. Pourquoi? Parce que même mayele ya bomoto o ba maman na biso bazaki na ngona tango wana eza yango ba fille ya ba 16 ans bazana ngo okoya komona pe temps mususu nzambe a ko permettre que il faut dire toi comment tu as 24 ans quelque chose comme ça raison pour laquelle je vais dire aux filles qui se disent oh na bandiko tula oh na sina tuli o tuli pona nini mokonzi attend na circonstance za nzambe amen mi pesa nde pa nzambe amen mase musampa yes mi pesa pa nzambe wana okotula te oh ya yo nzambe préparaka ye avant la fondation du monde amen amen tango kwa ko bala yo ma merveille ko salema ba oyo ba ndeko kanisa ke bango nde baza soki ndenge nini bango nde bakobana ko kwesi ko simana yo soki nazala kata ye amen donc eza makambo ya ko regretter te na tango wana nzambe a permetaki na ba 14 ans ba mama na biso ba balama pe ba bota mais na tango yo même mayele tozomona exacte na banza maman Dieu mesana ko bango tout le temps na bémission na salaka na lobaka tout le temps que mayelo na mona ba koko na biso ba maman na biso bazaki nango yango na lobaka bango batambola kana nzambe ko biso to tambola na nani pona mona ke kare za vraiment mulai faut na biso ba pasteur OK tozo te bino makabona te évangile tozo pesa bino yango te il faudrait to la sabino nzambe wana zali nani puissance na ezala kandenge nini patience eza parmi biloko mutuya o il faut biso to la kisabino tokola kisabino lola yeso za koya mais tokola kisabino pe comment se comporter nyoso zali awa vraiment to lobela kangote
kaka o ko nini soki ko détruire soki ba hôtel hôtel tout ça o bando ka famille ko pesa biso makambo etai lokola ba vie sociale ba nini makambo nyonso pona mona bassin na nzambe mingi ezakate makambo na te koloba te soki te lobi donc moyen te donc comment ko pona moi mate ya pe moi ya mususu bien sûr donc ne côté lokola oyo ndeko na ngai na mingi atako na kendaka na penza boye Ogi ya Mangembo asalaka scandale moko période moko awa ya mate ya balani mais okoyo kango deux fois te ozana chambre nozo kango ozo kasoni ozo tala bazo tala ngai te toko sa batu ya Londres ba biango il avait exagéré atako ba musu ba betela ki maboko nono il était en train ko tanga eloko na kombo na ngo no biso tozabana nzambe sengi pudeur ezala. Mais est-il que mon canal Nzambe za ko talisa bino d'ailleurs ba maman o baza âgé il faut bala kisa ba jeune femme ndenge na kufanda na mabala na bango et là tout doit se dire dialogue entre ba parents ba biloko nyoso wana ba nini ba réunion ba maman o comment ba réunion ba maman na l'église alba ba ni côté o za chamba ataki na nzete non kuna il faut se côté ba jeune femme wana comment ko vivre bana bango ba mbetu na bango kolamba ba so ba kolamba te tile loyo et mutu avuzana kati ya ndako libala asali 2 ans 3 ans mais ba invité yo oza ko mituna mbo o nini pondu mais o pondu te bo pesa ko mususu o nini o soki ba mabe koleka donc c'est ça pondu te papa Shabani nazongi na likambo moko lobi na pasteur na ngai Ogi na Mangembo ngana mwana Mangembo nazongi place wana koloba mais na batu mususu tangu ya te aka mateya wana bon ngala zalaka te mais tangu ya te aka mateya na yoka kaka sango mais na yoka na tala te pona yeba ndenge ni nakoki ko concevoir ango disons na mona te mais siko sepeka na batu mususu mukolo mususu balobi biso pe ba congolais to compliqué to telemelaka pasteur na biso Ogi na Mangembo awa tanga lobaka ba vérité atelobaki pona ba mama mususu pona soki ndenge ni bonga na tala vidéo te soki makambo etali ba soin soki pendeka oyeba soki na ovanda soki na ba wana na yokaki na mona te omoni azaki na raison ba peseke sur raison omoni toza bana nzambe mateya ya nzambe okotala yango na mutu nyonso vraiment na tata ya bota yo na baleki na yo na basemeki na yo mais mateya oyo je te dis franchement okotala ngo na baleki na yo te OK pour la mona te bon pideur penza ezalaki te aza ndeko ngana na mingi toyebani na ye mais voilà makambo na bino na bino mais voilà ezalaki scandale penza OK parce que la Bible nous demande d'être vous en a pudeur mais malheureusement il s'est quitté ça fait longtemps je pense que si il continue à évoluer de ça to le qui na question na biso na banza pose la question na peut-être na moi deux questions pour to ça papa na biso Shabani siko na makambo nyonso tu o nde tozomona lelo ba ndimi ba komi ba fana wana baza su ba ndimité mais ba fanatique pour makambo ba fanatique na to yeba tona batamukili ke wemba pena na ba fana ne lokwa ba shikito mushashino wana biso moja bana ndaku bashali dimudo bafana mais lelo to moment on a quatre églises pasteur azolo beloko mo bezana ngo leko na ngona sans kutu te likambaso le bezana ngo mais nyoso ka koloba amen mais bato bazolanda o bazali banda bazomona make o est-ce que bato na ba saisir eloko mo sena nzamba lobi avant bazongisa amen ou bien soit nyoso ka pasteur alobeza kaka oui amen to mona ki même ba déclaration yo moko otoloba ya Moïse Mbiye même ngana landaki yango ke e komaka ka likambo nyonso tu oyo maika kosala nasuka Moïse Mbiye mais nazoko comprendre binoté il fait sa vie azo même quoi appartenir na quatre église à Bethel te il a aussi son église mais nazoka moi makambo nyonso soka sali nasuka nango Moïse Mbiye amen côté bat bazalaki mais ça na batu musu pe basali ba feedback ko lobake non. En tout cas, à l'obi mabe, d'abord à bien dans l'église, à Mike église, na église zakaya muntute akaya nzambe. Merci beaucoup. Donc et ben daki un peu blomo mais un problème na vous déjà papa Moïse té. Problème na ezali bandimi o bazana kati. O bazana ozongi sa amen. Donc ils sont na kati, nous ce pasteur à l'obageza na encore malam.
c'est malheureux. Salut. Eza le moko ya motuya. Mais soki mutu abongola ki motema te, mutu wana aza musika na nzambe, molimo mosanto aza kosala kati na yete, ako comprendre te bisika nini yazali. Ndeko moko ayembaka nzembo kala aza koloba kozala fanatique ya mutu te zala fanatique ya Yesu na korejaka mbala mi baleto misato. Abi même Yesu kozala fanatique na yete. Au moins batu nyonso ba komi ba pasteur na ba prophétesse ya lokuta oyo. C'est parce que ba yebi Yesu wana te. Azalaka na elambaka kamoko. Azalaka na sapatu kaka moko. Sapatu kutu te tsanda tsanda. Azalaka na tango wana na kanisi vélo ezalaka te ezalaka punda. Azalaka même na punda te. Azalaka même na pirogue te. Po biloko wana nde mami tukaye ko remplacer. Azalaka na bisika kotia mutu te. Mais ye wana nde azala chef na biso. Mais siko yo olingi okoma vedette moko soki ya ndenge nini. Et puis olobi ke Yesu wana nde chef na yo. Aussi omona compagnie nini oyo chef ya entreprise azaka na ndaku ya mabaya kuna likolo bati ba nini oya village wana on appelle ça comment ba payote voilà. Mais si vous avez un musala, vous avez une maison en étage. Il y a un vélo. Et ça c'est que, parce que alingi kande ngona me azaka vélo kande azaka nango ya kala kutu mais bato ya misala na nyoso bazalaka na ba mituka na ba mususu ba avion na ba bateau aussi mon entreprise ndengona ezalaka te babi datsu et koti kala pe kozala te tito kotika mokilo mais siko yo lobi koza mosali na nzambe mais d'abord au confisquer dans l'église à bato parce que Yesu yemo baki je bâtirai mon église parce que yo église na ngai et où tu vas église na et raison pour laquelle batu nyonso wana baza ya yo biloko nyonso kuna na kati ya yo makambo nyonso ya yo donc c'est Yesu aza kuna te aussi bengana déjà Yesu batu oza na bango wana il faut pas ça ba fanatique na yo justement vraiment parce que baza ya yo mais ceux qui basent la kanzambe bako fanatiser yo te moi je ne peux jamais fanatiser Jésus ou Dieu pourquoi parce que un fanatique aza mutu oyo a raisonné mutu a raisonné te na pesa exemple na lobby vita na imana bazo beta match na stade de martyr yo lokolo za fanatique ya vita mais vita ici est poli si yo kikuna oh to bokela arbitre mabanga alors yo peut comment banga muneno bokeli tata ya batu na mutu akufi bana nae batika poli tango zo mona na télévision bazo ko kende ko kunda ye conscience na yo na kanisi ekoloba tata wana akufa ki eza libanga wana beta ki za bokela ki na mutu na bomaki papa na pona nini tala ndenge bana nae baza kolela sikobo vraiment pourquoi parce que on utilise qui fanatisme je ne peux jamais être fanatique de Jésus au contraire Jésus faut qu'on y baye malamu mutonga na zolanda oyo azalaka ndenge nini alobaka nini soki na sali boye a corriger ndenge nini notre Dieu frappe la Bible dit il est riche en bonté mais il est là la colère c'est grave dire qu'il y a la colère et ça période moko bande ko moko boye Datan Kora Abiram babandi ko tia mobulu nzambe robini afungole kama bele bango yeso ngati moko mususu bana Israël ba bino bisina Moïse longola ki biso kuna ça ne va pas tozolia nyamate oh mais bozolia non nzambe siliki 68 000 quelque chose comme ça ba kufi le même jour merci na banza bolandi na ndenge papa na biso apesi opinion na ye a expliquer na makambo nyonso ndenge to mona ki question na biso asuka to komo succès émission na biso papa Chabani mwana fukat pasteur on a linga mingi parmi ba pasteur oyo babanga nzambe ana kati papa Chabani oui maman siko yo nde to mona makambo ezoleka na okinde komo koloba biloko nyonso tozomona oyo ya Marie Prudence eza ba signe ya fin d'état. Est-ce que ça va signer fin d'état ou bien ça na mutu na makambo na ye azo sala ya molili na kuku ke nzamba moni ndeke non trop c'est trop na bimisa yango mokile mona pe basali bana na nzambo bazana kati ya l'église ya ndengwana ba ye bango bazo servir nani et en plus to za na makambo moko lobake nazo bondela nzambe ya papa Chabani nazo bondela nzambe ya pasteur
Johnny Edikai na so bondi na nzambe ya mama soki na place wana siko na biloko nyonso ozomona siko so bondi na nzambe ya bongo nzambe ni ozosambela siko bazo yango na zongi so na question na ngai ezali basini ya fait d'état ou bien buzoba ya bato oyo ebombami na kuku nzambe alobi trop c'est trop 2020 oyo na kobomba lisusu makambo na molili te po bible mtelobi nzambe alobi akotika te molili ewumela yango alobi tika na bimisa yango na poisa mokili emona et comprendre po ba Jeff Ifonge balobaka frère Jeff Ifonge alobaka ata bato bamonaka eno alobaka kaka me abanda koboya Moïse na tongo Moïse a sa serviteur te so batenga kuma Moïse yebo tanga te gege mais tozomona ba fanatique kaka na se bazokoma ba commentaire on eza jalousie po nzamba pambolier azoyemba kitoko yo Jeff yo ekuna na quartier de tosala kinini mais na banza lelo Jeff Ifonge bato ba traiter que de fou bae komona que Jeff Ifonge aza de fou te c'est un homme normal place on na pesi mbote bisika zali Jeff Ifonge nyoso mibale à la fois parce que eloko bato babosa nanga et comme ça nous kutu toza kokunda ba être cher na ba famille na biso jour et nuit mais jamais peut ça biso leçon ça c'est grave jamais période moko nazaki na mboka Goma alors j'étais en train de me dire tozaki na ndeko na ngai na habité ceux qui za ko na ngai on me dit qu'il est au Gabon actuellement Roger Punzu au moni ndenge batu basalaka boye okomona mtu azwi mwasi ya moninga mtu ayibi biloko batu mtu akamati nyongo lingi kofuta lisusu te c'est parce que nani bamona te bibembe tandani boye batiango na bandaku boye basuperpose na bandaku so bamoni biloko ndenge wana nakanisi batu bakobanga esalaki 2 mois te au komi na Goma kuna ba réfugiés rwandais ba côté na mboka Goma ozomo na ndenge bibembeza ko tandana na banzela tout ça si on a directement idée ya kilobi comme to lobaki na ndeko na Roger yango peut-être boye dans quelques mois vraiment batunyoso ba kokoma ba Christou au contraire moyibi komaka plus que kolega liboso kindumba songi donc vraiment ils ont passé. Donc les agneaux sont mis balais, cela veut dire et Seigneur qui à un certain moment Nzambe a bimi sango. Les gens battu belé ba Roger Baka ba Fonge ba Ifonge ba camarade nanga na Afrique du Sud nani pasteur Salomon battu belé ba si la fin des temps te mais nango non ñoo sont mis balais. Il y a des gens au Nzambe abandé ko la kisa biloko que trop c'est trop. Na banda ko bisa OK bango baza bana mais biso batata to sali buzoba mingi ba 15 ans so wana divorcé banani yo kiziamina ye toyoka kina net et puis na tuna ki mutu ya approche na ye ya papa kiziamina alobi eza solo qui a divorcé te maman moko zalaki na poto awa marié mère de 4 ou 5 ou 6 enfants alors bayokana ka kena kisasa kuna akumbise zemi mobana ya boye moi swana boti mwana comme soki na 13 ans soki 14 ans soki nini moi swana kufeli kuna na kisasa et puis toyoki yango na ba radio tout ça ngana tuna ki batu ya proche babi oui eza solo pour tata wana pe lukuta moko donc à seguir le même côté à batu te voilà examen bien sûr mais il faut que yoka ndenge azana fanatique bakondi mapenza ba kufa pona yi alors que c'est un menteur moko na bona na mokilité alors donc eza signe à temps c'est vrai mais nous avons pas oublié ça et puis basili na muté so basili te mingi eza ba pasteur na bandimi oyo bazolo banini non bazolo ngona batu na église moi je préfère olongolanga na église ce qui l'église kuna na zolo zoelo côté mais au moins molimo nanga ebikisama cela veut dire que na batu oyo bafani na bandako po balembi bien sûr bakofana na ndako entrer ya kobondela nzambe ala kisa bango siko na kende wapi parce que il y a mabe bazali ebele il y a malamu pe bazali même na kati ya Londres oyo mingi baza mabe surtout bo mona kana ba télévision presque bango nyoso babe ba mais il y a malamu pe bazali mais baleka na TVT certains baleka ka mais bazali mingi penzate bazali na kati ya Londres oyo mais yoko koma kuna te pourquoi
parce que ce qui musique le kola Koffi Olomide basse moko so beta penza boya ay louange moderne nini ah ok na pona louange okotika donc nous sommes balé batozo bima poisa parce que bakosa kanzambe te ezali malam pour que babuma wana toyeba yango déjà à moins que babongo la mitema et pour que bongo la motema kaka ndenge na lobai pona ndeko kulu matope et ko banda nanu na pardon biko ko senga bolimbisi ezaka très difficile vraiment très difficile soko ki mutu asengi bolimbisi cela veut dire que andimi mabena nyoso cela veut dire que batu bazo kaye baza ko s'imaginer ba biloko ya bande ko sala donc alobi soki na kokufa na kufa vaut mieux na kende likolo et pas na nzambe mais au moins na loba vérité mais batwana bazo comprendre que bien ça ko se reprocher de rien ko senga pardon moté comme difficile pour na ye non ba preuve ezali OK ba preuve ezali levi na ngai kalambai na bimaki na misu lobi les photos là et les photos mais eza na photo o eza na elongi ya mwasi na yo asali boye pona kolakisa kuna na elongi emonani toloba nini vraiment oh merci beaucoup na banja tokomi na suka émission na biso papa na biso Shabani liloba suka oyo ozana ngoloba uswati dédicace pour tokomi na suka ya émission na biso papa Shabani nako pesa kaka verset moko to mibale ya liboso ezomi katila mukanda na Actes des Apôtres chapitre 13 verset 48 na suka wana komona balobi pour ceux qui sont destinés à la vie éternelle bango wana nde bakoyoka makambo tozoloba bango wana nde bakoyambola bango wana nde bakobongola mitema na bango mais ba mususu wana baza destiné à la vie éternelle te yango wana ngana bondela pona batu nyoso te parce que ba mususu nzambe si abwakela bango déjà vraiment mu pepe moko ya mabe eloba mpe na mukana nzambe ba oyo bazolinga kondima vérité te nzambe akobwakela bango mu pepe ya mabe afin que pengwisa bango libela yo mtozoloba otanga mususu asi abongo li motema tanga mususu asi asengi na ebolimbisi osenga bolimbisi ezalaka ya kukute ezalaka polele devant batu nyoso alors batu wana ezali pasi mingi alors deuxième verset na kopesa na 1 Timothée chapitre 5 verset 20 Bible lobi ceux qui pêchent reprends-les devant tous afin que les autres éprouvent de la crainte babususu bakobanga ndenge nini soki toza kobimisa bato yo polele te po ekobo ezalaka eloko moko moto asali na décision na conscience alors ntango tobimisi yo polele boye il faut eswa yo olelela nzambe ya solo molimo na nzambe aconvaincre mpe biso ke osengi bolimbisi nous devons être convaincus aussi eza makambo na nzambe etambolaka na molimo etambolaka na molimo alors nako yembisa bandeko na ngai natangaki quelque kombo tika natanga ngo pe susu nazali kopesa mbote na ndeko na ngai Roger Mbaka na Kinshasa ndeko na ngai Fortune Mbala ndeko na ngai JF Fonge na Bruxelles ndeko na ngai ya Jovin aza kotala biso pasteur Jean-Claude na Milton Kinzi tolobaki kambo na ye aza pasteur ya fait pas cause avec madame na Londres et puis pasteur Salomon Kaninga na Afrique du Sud et puis frère Nangai na mingi frère Fiston na Brazzaville to solaka mingi to bondelaka ensemble ye penza telemela makambo na ba on atangi te nzambe alimbisa ngai prochainement to otamba komona bango donc to salisana vraiment pour na combattre fléau oyo et continuer sous kati na église na bisote ko komisa komisa pasteur eza erreur makasi soki okumisi ngai alors que naza kati na mabe olingaka ngai te mais soki oza koyebisa ngai vérité mpe kopamela ngai naza mutu naza extraordinaire te non bato balobaka nini il faut topesa bango double honneur bapesa biso double honneur mais boza na erreur mama kaka bible nde elobi pour ceux-là qui font bien le travail de Dieu qui font bien soki moto asalaka malamu te mosala nzambe oza na honneur akopesa ye te vraiment parce que aza mobebisi il y a que deux choses bien ou mauvais soki asalaka bien honoré ye soki asalaka yango bien te soki asalaka yango mauvais kohonoré ye te vraiment nasukeli wana merci beaucoup na bandeko nyonso bokotaki nzambe apambola bino balimba Clarisse wa biso
Ozana biso Lydia Mena bamisu na si ba kombo et que vraiment likolo. Merci beaucoup na bande konyonso oboyebaki na kolanda biso na pokwa lelo kande na pesa ka annonce na ngai na lobaki bozanga te bozala vraiment nombreux pour na oyamba moko ya mosene na Nzambe. Parmi ba vrai na tout les penda tolo o mukolo likambo botu na ngai. Donc parmi ba vrai oyo nga na yebi Papa Shabani azali nakati. Na mona kito solo la makambo ezoleka pourtant musu batunsu azolobela ngote biso to saki ba vidéo to mekai koloba na ndako na kumisi Nzambe parce que na mwa mayele muka pesa nga na yeba na kolobaki basali na Nzambe wana ba papa wana fo basenga biso bolimbisi ezala ba rumeur ezala ba vidéo il faut basenga biso bolimbisi na sepeli koyoka yango na monoko ya mombo na Nzambe kolobaka kama makambo mama Jo alobaka. On a pambola Nzambe na moi sagesse pesa ngala bémission na salaka. Merci na bino sobokotaki. Nzamba pambola bino. Merci na bande konyo so na ndotanga bino to olala awa. Na bana sina tanga ki bino nyonso tu ba Claudia bio na tanga ki ba dodo kaja. Ba tatu lumande ba tanti bina boze belé famille na ngai, famille Lwemba. Esike zwa bimi papa na nga mama na ngai, famille Fula Mobimba na kacha kapela, famille Fula Mobimba na kacha kanda kanda. Bambote na bino nyonso ba patu kikela. Nalina pesa ni nanga Nade Elonga sans oublier Nade Elonga Alice Mami Cécile. Lundi prochain bozangate. Bozala toujours connecté branché na congosynthèse.com. Tokozala ana Berli Diogo na banza boyebi Berli Diogo. Tokozala na ye moto a mesana ko sala ba soirée na mboko moto abungi Berli Diogo azali te loba kozala mopaya. Bon na yebite. Lundi tozane awaya lobela makambo na ye ya soirée o etali soirée na biso nde to mesana kozana ngo na mois de février na Saint-Valentin na bande na lati couleur à Saint-Valentin avant que Berli Diogoya nga la respecter déjà rouge noir ya Saint-Valentin papa na biso Berli oza vraiment le bienvenu na plateau ya Congo Synthèse lundi prochain to rozela yo. Merci beaucoup na mombo na Nzambe papa na biso papa Shabani oyebaki na ko respecter l'invitation na ngai vraiment merci papa moi na banzamba pambolo te po yonde faut bénir ngai na nzela lo sambo ba merci ebele ba respect ebele mombo na Nzambe na pesi merci na ngana papa deo azana sima caméra nde to mesana koloba sans oublier Boris Lukusa Jean-Paul Kalema botika la malamu bino nyonso tu to kutani na bino lundi prochain na bolingwa Nzambe mama Jo lobi baba esike zomi bino babayo bye. Bandeko congosynthèse.com. Chaque lundi à 19h, vous sentez tous allez à solo. Katia congosynthèse.com. Présentatrice Jo Lwemba ya Jo. Présentatrice Jo Lwemba ya Jo. C'est la petite moko na ndima momi. Ayi tena besa bien na Dieu Lwemba. Jo Lwemba na kabili. Oya bezo ba mbele bana. On va na congosynthèse.com. On va place na yinga makambo na yinga kisha par là dans la place de la Belgique. Place tout le long ni ba tu comme TV ba na ba la place na congosynthèse.com. Et pas yapi to remona la charmante Jo Lwemba la Kabindez. Balobi chaque lundi na 19h biso to kota na congosynthèse.com et pas yapi to za information au kili mobimba. Mobala otika la mama ni kelemba. Est-ce que mutu comme mama ni kelemba zalaka? Congo c'était comme Dieu le mal Kabindez. Moi c'est pembe, mais moi ça fait ma côté en Ndango. Mama le don pour la mama no malamu. Et c'est réalité au comme manga, au jabi comme manga manga de manga toi. Parce que la manga qui trop mai manga